défi et la douceur, maman sociale, femme sage de la génération. Kosunga salama pona yo mama, sunga kabo. Nzambe a salamba siki tokoku, kasoya yo bote véritable mystère. Bonjour, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure. Écoutez, mais les binons, la bande de connus sur Bolandaka. Fifi, la dessert, la kata bundes, la pisse binon beauté, la linga kabino mingi partout, bozoami. Bon, continuez à s'abonner, s'il vous plaît, massivement, na Free TV Caprice, Amor Family TV. Beaucoup ta la douceur aza kuna na lobaka potoya kakato loba lelo toza na coin des artistes bandeko na oza mulaite na introduction na petit bino mbote balobi bongo yende balobi emani de Berlin allemand noir na kata parlement ya Bundestag na petit ba mbote bele balobi mbote na Elisette mwasa bala politsai merci na yo et tout autour balobi ezakande ba avocat na petit bino mbote mingi balobi ba avocat so bo antouraka fifi la douceur na kata bundes bato mayele bato mitu e salaka na pesi bino bambote pe na remercier bino mingi bo continuer ku soutenir la douceur na zawana pona bino. Merci bandeko de toloba kaka lelo toza na coin des artistes vient nga gérer son photo caprice na kata Switzerland kolomvoa to kolobi lele nzoto eto sana babilamba soko boi salamu kilina yo ka bongo na ebisaki bango na lobaki na bango kindumba pema bomoni ndenge bokangami toke na bino ka bongo etali bino he ya kosamba eza te ndenge na lobaki kindumba pema mbangu mbangu moseleke talekana ka wenze toza na bino bongo awa fifi la douceur de Bundes analyse nanga lelo na mwa ya coin des artistes na lobai na loba mwa muke pona ba artiste na biso kande na lobaka mingi bo sala na bino boko loba na bino ba critique na bino mena loba la douceur azali présentatrice ya ba émission ebele na kata Free TV Caprice na Amor Family TV. Tant na koma na coin des artistes na beta kama solo o ya ba star. Ya ba artiste na biso nyonso tout o solo la po na bango. Soki to zongi na retour aux écritures bande koto beta kama komi ya nzambe. To zonga kati na makomi to lobila na makomi. Biso to lobaka yango po ete bibili yande ete ipe to lobila liloba na iye. Yango wana to zonga kakaka kati na makomi po bibi lobi nyo seko le kameli loba na nzambe. Ekoti kala seko na seko eto zala kanabe. Elubu ya bastar tango bomo na kaladus na makusa na kolamba. Boye ba ke la douce azana pona kolamba pona makambo etali pe ndako. Merci na bino nyonso bandeko vraiment sans plus tarder na lobina sala nanu lelo na coin des artistes na pesa mwa li solo muke oyo nazana ngo concernant nini oyo ucho bima oyo nzembo ya héritier Watanabe balobi héritier Watanabe tomoni biso nyonso to abimisi clip na ye désolé. Désolé, nga yango na lobaka ba mama congolaise ba koma facile à manipuler, ba koma facile à garer bandeko. Attendant, to solo la moi muke bandeko na nga. Na ebite na nyoso e uta ki koleka. Oyo héritier sala ki bo mona ki ba photo ndenge leka na ki bo mona ki internet e inda ki. Me asali clip malamoko, désolé. E bande ko mingi pe bondimi na bino ango na facilité to limbisi nyoso eleka ki ya ona lo baba mama congolaise boza ba facile a manipuler vema botika la esu ba mama congolaise te botika la esu basi a kilo te moto asala ki makamba ndenge wana fingi si bino basi metango moto asengi asali nzembo mbala moko abimisi ango désolé bota la façon abimiseli nzembo ango lolenga asengeli bino pardon. Ale bondimi pe kaka mbala moko. Sanko sa ba remak na moni na nzembo ango ba jeme, ba komantere, nga veme tutunga, nge betinga.
na linga kongole makasi koleka po kongole tango alimbisaka bosanaka nyonso vraiment kongole ebolimbisa kongole za mafu donc te comprendre stratégie ya ba kongole na oma omone zaka kisolingo sala mwa base na yo finga na yo mutu ndengo lingi kobanga te ata bakangisi yo ba obimisa na bango yo ezala fe mabongo finga na yo mutu ndengo lingi po oyeba na chrétien na yo na lolenge nyonso to finga ya mama na yo ya tata na yo sala na yo betizi bimisa mutakala na yo tocha yo ka après so eleki na onka 1 mois 2 mois 3 mois to bosani ba kongole baza fe mabongo wana na komo comprendre ngo siko ke arme moro facile vraiment ya ko kozwa ba kongole so lingo sala stratégie Bwaka ka bosoto, bwaka salite, wana la dousa an lobe. Bo mwa ande ba obete lo maboko, o mwa ande ba ko loba, me apre kelke tan, fasil ba ko bosa na bango. Tango sala isu e loko moko, e kantone nango. To mwa nango mingi na ba artiste na biso. So ka sali buzoba, tango ako ya ko sali loko moko, to beti susu bravo. Yana abi peuple congolais vraiment na ebité botsa na mitou vraiment na place poto kende liboso kana ba raisonnement boye to kwa avancer té c'est vraiment triste ponanga surtout ming ming na linga koloba na bato ba yakana maloba oyo hein le pardon c'est une puissance qui libère bino bazozo bino bato bozaka kendile bino bato botanga bible ango a et na z Bino nde batu boye biko limbi sa, boya la ka batu le pardon, c'est une puissance qui libère. Na ebi si bino boye nga la douce, bozwa ba Bible na bino botanga. Botanga bien vraiment na Biblia, pe botu na nzambe o bino bobonde la ka, boye psa nzambe, nzamba lola, li sumu o ya dam na Eva ba sala ki ba liaka mbuma. O biso lelo to koma kufuta, botu na nzambe soka o limbi sa bango. Po même Bible lobi nzamba olimbisa dam na Eve te na mabe oyo basalaki bino tambo yaka na ba confusion na bino makamsusu le pardon c'est une puissance qui libère c'est vrai pardon libéraka mais ala musika na mutu ango kobosa ne lokwa na mutu asalite Paul un jour akoyi ko zongela ango zala musika na ye zala na ye keba botika langage wana ke le pardon c'est une puissance qui libère pardon de kangolaka oui on pardonne mais tobosa na rate Ponzamba limbi sa dam na F. Est-ce qu'a bosa na bango? A bosa na bango ta yebi ka kela ka dam na F. A yeba ka dam na F. Balea ki mbuma. A yebi ka dam na F. Batuba mema masumu. Yango na lobi botu na nzambe. Soka kose ki sa Adam na F. Po bino batubo ya kaka so mutu a boi na ye. Pardon, c'est une puissance qui libère. Makala moto na mutu na ye. Siko makala moto ya lisuma dam na F. Eza wape pa nzambe. Eh, boniko, botika batuba vanda kimia. Vraiment. Ok. Na leki nanu na lisolo oyo na ye lelo vraiment. En tout cas, na monike mama azana valer. Vraiment, moi si azana valer, vraiment, je dis un bonjour na pesi mboto e pa ya kofi olo mide mo pa o mo kondi songa mbeli. To pesi yo bambote vraiment nzamba lola. Ala ki sibiso vraiment ke koma mama azana valer. Mes condoléances na bande connue ya quartier latin et na famille ya Kofi Olomide pona moni lolenge Kofi aleli mama na ye bolimbisanga wana zanga la douce hein? Na moni différence par rapport ya pauvre papa Charles na ya mama mi na moni différence makasi na moni vraiment que non moi si aza moi si bande kwa mi ba le respect na ba mama Respect na ba mama. Bo moni Kofi nenga memi même cercle ya mama. Ya papa Charles Koutou. Na mona na bilili na ebite soka mema kame. Vraiment na ebite pe nanze mba saleli mama mi bandeko. Bo tlinga basi ko, bo to sabasi, bo pe respecte basi. Bino bandeko amibali boye ba ba valer a basi te. Bo moni ndenge Kofi apesi valer na mama. Mama paska yebi vraiment ke mama azali mama. Azali mama donc apesi valeur na mama asaleli nzembo mbala moko aleli mama non vraiment nzamba lola zwa lokumu donc linko lobake moi si azala créature moko magnifique iyo ndeko mobali mtolingo sakana kana basi ndeko mobali mtolinga ko tola ko minimiser basi pe samba mama valeur
vraiment kofi olomi denza mbalola pambola yo vraiment na moni sengo vraiment ndongo leli mama pe ndongo kundie na honneur na moni différence na oya papa makasi makasi vraiment bandeko tabino mo botala na babilili bo mona différence makasi merci bandeko nyo sobolinga fifi la douceur na kata bundes vraiment voilà message pour na lelo na zana coin des artistes na lobi na lobi la mwa mukie e pe na ningai na zongi sa bandeko na biso mwa muke na ki conscience ya ki bomoto bandeko na ngai bolanda la douce na free tv caprice na amor family tv bandeko Kote msu na zwa ki mwa regre na makambu ya liwa. Nenga natala kaka na loba na bandeko ke bandeko bangayi. Mawe sila biso na miteme. To sila vema mawa. To bosa na ndenga ko lela bibembe. Esa linga e moko pasi ya kumona batu bazo lela bibembe. Bango nyoso na ba iPhone, na ba iPad, na bango, ba tablet. Ninyo mutu nyoso azo lela, azo filme. J'ai eu beaucoup de regrets. Comment mutokoza na mawa? Na kata motema na yo, ozo lela. Oza na courage ya ko filmer mokile mo na yo po zo lela. Bomizo avema na no kibomoto ya moto. O perdre un être cher. Azala yaya le ki mwana ndeko moto yo linga ki mingi na lubake loko ango ndeko nanga. Est-ce que vous avez mal à temps avec Simba portable na yo pour filmer batuba mona yo zo lela? Vous avez mal à singo le baba zwa yo comme par hasard, mais ya ma matanga na biso ya lelo mutakoma ko leka na interview, mutakoma ko pesa ba explication a ko feli boye, ezala ki boye, muta zo zwa portable zo filmer et tout to zanga mawana mitema bande ko boto sakana liwako. Boto ko sakana liwa. Boti ko sakana na liwa, liwa na Bible balobi se un ennemi. So boko tanga on a livre Apocalypse 21, verset 3 na 4, balobi se un ennemi oyo. Oyo vema ya donc oyo ko, soki mokolo wana ke nzambe asali, mokolo ako longo la ennemi oyo jire oyo kufa. Biso banso to sepela. Ennemi le plus dangereux, ennemi ya mabe na mokili se la mort. O se separe na mutu o yoko mona lisusu te eti kino se kwa ya paradie ke ya ndeko na ebite douleur ango bino bozwaka ango ndenge nini douleur ango bozwaka ango ndenge nini ale yo wano simbi na o portable zo filme yo wano zo sala na yo po batu ba mona po sala nini yango nga la douce na lubaka batu bazanga mawa ya kolela bibembe bibembe zala esu na valeur te to pesa ba wey vraiment respect li sou soutendenge za ki tangwa kala. To vandi na mabele, to zo lela, to lati vema mawa na mitema, to zo la kisape na banzo to ke to zana mawa. Me ya lelo te, lelo mbango kosomba ba uniforme, mbango koko. Eza loko mutu azana pasi, yo zo sepela te. Mutu akufi, yo zo sepela. Nga ye yo bozo angana foto, na zo lela, yo moko zomi lela, yo moko zomi filme. Bandeko, ea pasi na mitema. Et à passe na mitema ezaka attitude yo za ngo ya mawa pozo mona ke o ba bible lobi mieux vaut aller dans une maison de deuil que dans une fête parce que tango aliwa yango to te ya maka tango aliwa yango to zungi saka conscience hein mais suko ya biso lelo liwa to bosana na biso ngo to zo tango li so respecter ku fa e komi na ngo mutu nyoso na iPad na ye mutu nyoso na telephone na ye azomi filmer na ye azomi tala na ye ba geste nyoso zo sala maweza te na mitema po vraiment mutu yo bungisi ndeko na yo na susi wana na ebite ya soko za na courage ya ko ya ko sala vraiment ke loko po ola ki sabatu batu ba mona po sala nini Soucie za na kata motema, blessure wana motema, telefone te mouto ye konsola ango. Telefone te mouto keza, batu bako tala bako yako lo baba o kritike li susu. Eza na artiste moko ameriken, akufe laka mwana. Tang akufe li mwana, asala abajara ba video moko pebo ya banji ko lela. Batu ba kritika ka ima beba ndeko, babi sete pa le moma. Eza ka moma te, moma msusi foko zonga nano garde pe silansi, apro okokiko yako loba. Eza ka nano moma te ke sur le champ kor ya moto, mbala moko buluka, yo, so ki ba filme yo na batu, se bon.
Me yo moko na zolo bela na bato bango moko ba simba ka ye moko amitie na Facebook atie na ekran moko bo ozomi like sake nga na kufeli mama na zolela ah bandeko esa nga pasi na mitema ya komona batiti da ndengwana na bandeko me mutu na mutaza na ndenga ya zulaka susi na ye na motema na mutaza kana ndenga za kana mawana ye po en tout cas bon franchement na ebite. Merci na bino nyoso bolinga fifi la douceur na kata bundes le lo na zalaki na coin des artistes et analyse ndena ngana sala yango wana et tolobi merci beaucoup na faire rigoler à topé sur merci merci na ninyo yobongisa kaka ndeboti ka papa eve kimia boti ga eve ma kimia sa musala OK bon ezalaka bongo mende désolé ekoti na ngunga tende manique de John alobaki abi ekoti te désolé ngwe senga mi vema bien te ya héritier watanabe alors vraiment pourtant que ba mama o tozalaka to monaka pasi po na bino na ba acte o bosala kawana oyo salaka aluka il fallait abongisa désolé ngona ndenge moko bon peut-être mi demo mi ange zoya ya ba bwa kele bino désolé lokwa boza facile a ko bosa na bobosa ni mabenyo soto OK. Voilà quand moi ba remarque na coin des artistes na biso lelo analyse na nga fifi la douceur ya ngwana na kata bundes. Merci na bino nyoso bolinga ngai, je vous aime aussi moi beaucoup et merci na vie na ngai mokokolo maxolo balobi boss de boss gérisson photo caprice na kata Switzerland wana mon boss et longo na madame balobi Noela Magela. Moi ça bosse. La douceur na kata bundes vient na nga na ebisa ki bango kindumba pema ba osi sango ba odoka toke na bango ka bongo ba beta ki mabe voilà tozwi binoka na vingura OK tokos vient na nga balobi di José Lusala moi la pota tanga ba grand prêtre nyoso ya LDA Bambo tenabino ya Colin Villa na kata Luanda balobi sénateur Paul Tudilo balobi Simo Kibukidi na kata Luanda muta mbongwe bele ya yo yango wana bisonde tolobi bana palanka tango voilà tokutani mbala sima na audio mususu je vous aime beaucoup Amanda la fille qui dérange na kata Panama balobi yonde Linda mia corasan wana na bwaki yango vema na fala D'accord, tous ensemble. Merci Nabino Nyoso na linga Gabino. Ciao ciao.